Ezala mpe challenge mpo na 2024, batuna bato bania na film nini, boyebaka déjà évolue. Deuxième film ezalaki Testament, troisième film ezalaki Aza Yanga, quatrième film ezalaki Tombeau Blanche, cinquième film Mensonge. Donc cela veut dire que mare azwi temps akende opema na États-Unis enoke mpo akende kosala matalana, akende kokanga foto na bastati, akende kokanga foto na John Sina te te. Casting côté Bellevue, Bellevue sur 10 akozwa 9 et demi na casting. Et demi ni quel? Hein? Et demi ni quel? Tokabi bandeko. Ok. Bapota nango aédifieki vraiment bato ebele. 28e film nakeki to quoi? Éducation. Éducation, première saison. 29e film Représentant. 30e. 30e film, non. Kaya 29 au 30. Au 30e. 30e film Surprise. Bamibali na épargne, baya basi. Na bana basi na génération. Génération, mais soko komélange mélange. Natie noma Belvika la patronne numéro 1, numéro 2 natie Dina la Douce, numéro 2 natie mama na ngai Renate Ndai Foko, numéro 4 natie mama na ngai Irsil Pleshanga Black Light mobutu na bango, numéro 5 na otya. Mais mayepela mpe lomo alobi boye, kotana ekomi lokola mwa débat, tolinga to comprendre. Ayebi baza génération moko na roi Silas. Mais baza génération moko, c'est vrai. Ah, baboyi yango. Ba génération moko. Te, na Thérèse aboyi yango. Aboyi yango point. Alobi baza génération moko te, kabi mpe aboyi yango, abi mayepela aza mokolo te, mpe obala ni age eza nano. Olobi? Age eza oyo kati ya mutu limite mpo ani, oh, ata na 50, 60, moto kobala. Alors kobe. Teka teka te. Est ce que na 50 okobala? Ben oui, obala te, ndenge okomi Nzambe. Obala, mais soki obala, seke libala no ezala ngo ayaka tofanda na biso to ndenge yakobe lobi c'est impossible na 50 de âge eleki moto obala na 50. Te. Mobali na obala na 50. Afinga mabe. Afingi yo. Ai, mobali nanga, mobali nanga aza mwasi niao na poto. Masa nango mposi na Florika toujours comportement ya mama Epela. Pourquoi? Parce que alaki ne censé te ya koleka na télévision mpo alesa bandeko mosusu bayambaki na baplateau wana. Alesi bonga mbongo te, apesika matière oyo, matière ebe eza Belva koma bafilm ebele baki wana. Baa mpena adéploré mpena mosinjo oyo Bijou laka na ngaka beta ye selon ye mobali yango nani komi na tonton chéri nono aza atia mosaka na moto ye, mosaka teinture ya jaune. Mo afingi mabele. Nani wana kende kama moko. Moto afingi ma Bellevue, osali direct, ofingi ebela yo, ofinga Bellevue Kandila patron ti osala direct na ndako wana. Ndako wana moto azwi Bellevue Kandila patron, barideau na tout moto asomeli yango Bellevue Kandila patron. Mais pourquoi yo kofinga Bellevue Kandila ntina pongo? Ezala reconnaissante, mama. Tosola pembe te, tokende yango bongo. Ah, yo kufeli kutu na matanga na yo, moto kutu yo obetaka lisolo kutu na ndenge moko ya bien te, odefandake te. Aye. Na ye ase compatir na yo. Ah, tosala bato ti nalingaka bino, mais la kosanga mabe, mais bolamu na ngai eganga. C'est ça. So bolamu Belvi Kandi. Eganga yango, bokoma mosusu boye. Tomanke Bijou la Reine, mais bino kozolanda petona boya mene bayemisi po afinga Bijou la Reine. Bovanda na ye te, bomela, boseka. Akofinga bino ndenge afingi Bijou la Reine. Bango wana bayebi te, wana bayeba. Tala kwa Silasi lelo ozo regrete mpe otya choko koloko, otya choko lokwa misu lelo obeba obeta cancer. Olobi. Ntango otya choko lokwa misu lelo obela obeta cancer, otya choko lokwa bolokoko obeta obela obeta cancer, ntango otya choko lokwa bandeko otanga kombo te oyo bazalaka kote kuna, cancer debeta bango. Mama cancer. Ye atya 15 couche ya ngola. Mama cancer. Ma cancer atya 15 couche ya niovi, atie 14 kuta atie 16. Baza analyste, akoma analyste, akoma mpe na deux casquettes, akoma mpe analyste. Na ndenge nini aza comédienne? Tumba micha komo bwana. Nga na kola depuis mwana yebi ye keno. Nga nayebi ye Gabi comédien, natala ye Gabi comédien na baGabriel na baZena à l'époque. Mais oui, astar monene na mboka na nga. Lelo oyo ye Gabi akoma deux facettes aussi, akoma analyste et puis akoma comédien. Ah ben oui, asali aza teke comédien, eyebisi film yango. Nde mobali namonaka ye. Ah, Bevi Kandila patron oyo opesa mabala, oyo opesa makambo nyonso, tosala ndeni? Aujourd'hui tosala ndeni la patrona? Notre sœur Luna. Eh. C'est grâce à Bellevue Kandila. Eh. Mon pépé. Mon pépé. Tula mokonzi. Tula mokonzi. Ah d'accord. Mopepe pelele moto. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge kotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Et voilà, merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout. Eh bien, je suis là, Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise, la troublante, balobi, les guides, moto alakisaka nzela, bazalaka toujours nsima na ye, la femme du patron. Na suka lango bakiselaka ye la fille qui dérange. Voilà, je suis là, l'actualité oblige. Biso ozalaka wana simobe ya baactualité. Soki bacomédien, bamusicien, boyebi biso matière tokoloba. Et cette fois-ci là, bacomédien tolali tolamuki, tomoni sortie médiatique ya ya Gabi. Tolali tolamuki, tomoni sortie médiatique ya mama Epela. Tolali tolamuki, tomoni réponse ya Bijou la reine. Yango lelo topanza nteke, tokota mpe na kati ya mosisa, topindela, tokota na kati ya mosisa avec mon invité oyo boyebi babi mwana bamama Tekasi Perfume Maestro Moto. Tozani na plateau, tokosolola. Et puis déjà, mama na biso Bervi Konde la patronne aza toujours na États-Unis, na Jita bazosala ba shopping. Ah, en tout cas la vie en mieux, hein. Tomoni ba communicateur mosusu ya mams, ba propos na bango genre que non, kotiola voyage ya la patrona, tout ça kaka badénigrer. Et tomoni su bato mosusu kosalisa baémission na bainformation oyo balobi. Voilà, merci beaucoup à Exode Mikebi qui est dans cette caméra. Merci à tout le monde qui biso sur GI Télévision, GMA IB TV et puis TK Superflu, quoi. Merci à tout le monde. Et aussi, joyeux anniversaire à bato nyonso, surtout oyo lelo bakofete mokolo na bango. Voilà, Exaucé Makolo, Exaucé Makolo depuis quelque part. En tout cas, je te souhaite joyeux anniversaire ebele ebele, hein, de la part de maman Jemima. Voilà, et aussi salutations ebele à la grande H, madame Sakina. Merci beaucoup maman pour soutien na yo, makambo ebele ebele. Merci. Et aussi salutations ebele ya moko mama Brigitte Nkufi, maman na biso Micheline, merci pour colis ekomaki nazwaki yango pe. Merci beaucoup maman Micheline, famille Bota sur tout le monde benga Jema Ebele FM 4 fois boss. Je suis avec mon invité qui est TK Superflu Maestro Exode Fungola, ba mon invité nanga. C'est avec lui qu'on va essayer un peu de parler. Comprenez, il fait tellement chaud, peut-être au moins qu'il a otoka, vous comprenez nga. Voilà. Donc, et ça la moi bien, hein. Voilà, donc Exaucé doit faire direct parce que c'est chaud. C'est vraiment chaud. Référence PDG Maluma Arme Fatale. Yo ntango osala yango ezwaka mpe ngai. Mon pepe. Mon pepe. Tula mokonzi. Tula mokonzi. Mon pepe pelele moto. Pepe. Parapara yebisi na bana do na bana fumaki mongila embondon cry bamemaka moto makelele na bokila te noki ta okimisa banyama na ndenge roi Silasi atie makelele akimisi banyama nyonso. Nayebisa yo par rapport à mafu bana tufe nyama ngwako. Voilà, na ndobo. Mbisi abengama jamais likabu sans pourtant okota kati na ye. Nayebisa yo, c'est le temps olembeli piqué par machette eyo ya kwala bakuna eloko eza te. Tobenda bango misu na nzoto baboma transparent. Tosali bilan positif ya Belvi Kanela patrona de janvier ti décembre, mais kuna kimongile na tufe nyama ngwako na beloti bafossette. Nayebisa moko mpasi eza, mais kote kuna nde mboka wana mpasi eza, mais kote na biso mboka bilengi na bilengi. Merci beaucoup na autorité morale na biso depuis Dallas, Bellevue Kandela Patrona yaza, coltan, manganèse, cuivre, diamant, forêt équatoriale, parc à Virunga, au capi de l'écriture, Bellevue Kandi la patronne, mama bakole mabete bakao, mama ba deux saisons. Suka nango mama YouTube Studio. Mama YouTube Studio, moto olesaka bandeko tu oyo balobelaka Silasi, aolesa bango mbongo, parce que soki otie miniature ya wana Roi Silas. Roi Silas, soki otie miniature ya Bellevue Kandi la patronne te, okotisa moke na chaîne na yo, mais faut tia kaka Bellevue Kandi mpo okotisa moke. Donc bon séjour na kati ya Dallas wana, mboka malili, mboka kitoko. Mare akende kopema, mare atali ya bito foni, akende kopema par rapport nga so naki na mbongo nanobule année oyo apa esila, so naki na mbongo nakende na mama na Brazzaville, apema na Braza. Na makoki na nga, esala makoki na nga, nakende tika mama na Brazzaville apema pour que eh, mama travaille trop, mama travaille. Ase reposaka te. Mama, de janvier ti décembre, plus de 30 films. Ata bino. Du jamais vu. Chaque jour moto atournaka. Tourne premier film moto banda na Terre Empire. Na 2023. 2023. Eza mpe challenge mpo na 2024 batuna bato bania na film nini, boyebaka déjà évolue. Deuxième film ezalaki Testament, troisième film ezalaki Aza Yanga, quatrième film biso ezalaki Tombeau Blanche, cinquième film Mensonge, sixième film na biso ezalaki Lien familial, septième film biso ezalaki Photographe, huitième film ezalaki Orgueil de l'As, neuvième film Mon âme n'est pas partie, 10e film Bilan négatif kuna, bilan négatif, 11e film Kin Makambo, bomoni mambo eleki na Kin Makambo, 12e film ezalaki Réalité de ma famille, 13e film Fille mère, 14e film Belle mère, 15e film Psaume 68 verset 7, 16e film Face à face, 17e film Josué, 19e film ezalaki Le Monde, 20e film L'argent sale, 21e film Likambo ya Mabele, 22e film Temps de la fin première saison, 23e film Misanthropie. Misanthrope ekotisa biso Google. Ekotisa biso Google, Misanthropie. 25e film Temps de la fin deuxième saison, 26e film Vonette oyo bomonaki mama aédifiaki vraiment bato ebele, 28e film nakeki to quoi. Éducation. Éducation première saison, 29e film Représentant, 30e. 30e film, non. T'es à 29 au 30. Au 30e. 30e film Surprise. 31e. 30, non, 31e te. C'est que na bosani yo. Naki na dobo. Na bosani. Obosani te. OK, normal. OK, normal. Normal. Au de 31. Tu as 30 films. T'es au 31. Au 31. Éducation. Éducation deuxième saison. 31e film Servitude. Mais eza 30 films. Na biso tosotaki mwa chiffre moko. Eza 30 films oyo tokomi oyo Kani akomi. Donc cela veut dire que mare azwi temps akende opema na États-Unis enoke mpo akende kosala matalana, akende kokanga foto na bastati, akende kokanga foto na John Sina te. Mare akoki kopemisa motu. Babi star akenda bongo te, star ndenge abomaka neti to ezalaka kende fo bakasi ndenge star aye bayambi ye lokola star te. Mais kozala star, mare alasi bongo ezalaka da star akomi 30 film na année moko. Bino bokomi combien de film? Ake mpe voyage ya ye moko. Ake mpe voyage ya ye moko, eteke akende kozwa mbongo ya YouTube kuna, po bango chaîne ezalaka ya bango te, baka deux personnes. Mokolo chaîne azalaka na poto. En partenariat. Eza kasi na ndenge ya FC par rapport mafuba na tufi na mangwaku, yo za kombo topesi kaka par rapport à dobo, mais mifungolaka na chaîne avant. Miyebela. Miyebelaka papa mokolo bo mpe boye lobi ekoperturbe. Tela moko aza na deux bords, aza na lo mobe mpe wana onzeye nanu mpena te, mais ezalaka. Est ce que ekokaka na Kandi Star? Te, telema te. Kuna Kandi Star, oncle Bado. Oncle Bado aza wana. Oncle Bado. Osaka dobo. Nayebisi yo. Osaka mafuba na tufe nyama ngwako manipaka bokwalela na tinanti. Voilà. Toka na bango likolo. Cela veut dire que Belgique Kandi aza moto oyo il faut to respecter na balolenge tout. Parce que aza patrimoine. Mais aza coltan, manganèse, cuivre, moni eloko esilaka te, eloko ya Belgique Kandi. Moto akomeli 30 films esepelisa ye, apesa bambongo ba Herman Kasongo, bamodero totokani, bato ebelebele bakoma, mais tikala okoma boye te. Motu yo mokoma 30 films, 30 films. Ebeteke non. Monotoni na monotoni te. Okutango ekokana te. Ekokana te. Oyeli biso représentant, tomoni ke badéputé alakisi biso ke ovote vote utile, tomoni surprise, surprise tocomprendre surprise makambo, tomoni misanthropique, tomoni makambo te eleki kuna kini, makambo tomoni makambo eleki kuna. Par rapport sikoyo ya casting o ndenge bandeki kocaste bacomédien. Bellevue Kandi balobi. Atape à côté te. Te, casting côté Bellevue, Bellevue sur 10 akozwa 9 et demi. Na casting. Edemi ne ker. Hein? Edemi ne ker. Tokabeli bandeko mosusu. Ok. Bapota nango. Bapota, ok. Ndenge tokabeli bandeko bapota nango. Tokaboli roi Silas. Moni ti lelo roi Silas ninga boye na verset biblique, na kati ya Bible, ata na verset moko te. Yo mona da o verset Silas. Ezaka. Akoma te. Mais roi Silas pe akomi hein. Akomi te. A immortaliser nani oyo Michael Jackson hein. En tout cas baluka Michael Jackson na Michael akufa. Akufa oui. Te akufa te Michael babomba yo. Nde toyoka selo basusu. Azali akufa akufa. Ati mpe bangelingeli mpenza. Nga nabundaki kutu mpe na biso nani te, nani Wazekwa. Na ba gants, hein. Nabundaki Wazekwa na bino yango. Mais oza na ba inspiration, hein. Par rapport à Kembo, l'artiste c'est un début, c'est un créateur. Elle a créé, bon. De toutes les façons, c'est bon. Pour la bango. Et tout à la mapé? J'habite pas dans les quartiers. Otali te. Navanda na quartier wana te. Yo, mais teni na teni wana c'est bon. Teni wana ezali kaka nde mwa nini. Batongeli yango. Apparemment na nini na place autaki. Place autaki na nini na. Na kati ya film yango pe balobi tomoni ke kwa Derock te. Po Derock ndenge eza mutu akanga photo liboso na Derock ezalaka Sarah Tola. Sarah Tola, ouais Sarah Tola. Nde ye mutu akanga photo. Mutu bakende États-Unis liboso eza Bellevue. Voilà. Bon, mais Bella, mère akenda voyage ya 5 jours. Le Diana Makila azongi mère akati azongi le Diana Makila akufi mère azongi azonga pona mais là bolo bakio mère alandi bango c'est inconcevable. Ah d'abord nini? Oh mère alandi bango mpe bakendaki nini Charu na Dobo. Mère akei matala. Bango bakendaki ebele. Mère akei moko. Et puis bango ba mère bango apparemment. Nani mère bango? Nani? Oui. Oloba nini? Ba mère bango. Ba nani? Mon pépé! Mon bébé, tout la mokonzi. Voilà donc, je suis là avec Teka Super Maestro. Je crois que Borozala vraiment déçu. Il y a à boire et à manger. Eh, toza benso bien kitoko. Teka, tolai tolamuki. Otala sortie médiatique non, tobani non ya mame pela ndenge alobai pona bijou la reine. Ouais, maman Pelle natalaki sortie médiatique na ye par rapport ma moto alobaki wana. Mama Pelle a déploré, a déploré pela mosinjo oyo bijou la reine alingaka beta ye selon ye. Mobali yango nani comme na tonton chez nono. Aza atia mosaka na moto, ye mosaka teinture ya jaune. Poser bina filet wa chaka. Ya poser bina filet. Poser bina filet za yango ya original. Bon bana poser bina filet. Te bina filet za yango ya original, non? Bon nga sur ce makambo ya maman Epela na bijou la reine. Nga na conseil na opesa bango te. Nga na leki. Na ko leki te na mwana bango parce que totali mwana bijou la reine na ngai ya pas match ya ba photo. Après près na oza mkone ya ba moi. Ba ni pe. Mais Epela doyen mukolo. Donc na na temps kopesa bango conseil te ya importer ça. L'air azalaki na prison, l'air abimaki. Est-ce que c'est pas censé voir na télévision pour aloba makambo aloba makambo? Teza ba n abi n te mais lo mo betikali na motema. Te etikali te luka ndeko no. Bateka ye. Te luka ndeko no batekaki yo pas de problème. Biso na kenda epela ba bandi lelo te. Tongo. Oh biso na biso totala bango na télévision ya Kilimanjaro. Totala biso na télévision. Nga bana bana théâtre na tala biso na télévision tala mama epela télévision. Na ba chic chic loyenge. Donc nana ba respect ebele na ba mère na nga wana mibale. Nana temps ya kokota makambo te mais ngai na déplorer kaka toujours comportement ya mama epela. Pourquoi? Parce que alaki nde censé te ya koleka na télévision mpo alesa bandeko mosusu bayambaki na baplateau wana. Oyo alesi bango kaka mbongo te, apesi kaka matière. Oyo matière ebe eza Bellevue akoma bafilme ebele, tosala promotion ya bafilme. Te ye alobi makambo keno filme eza te, oyo keno bakoleka botuni filme. Alobaki yango filme eza te, donc moto asali filme ya te, filme eza oyo aye ndenge crine ya alobaka na soki mpe wana alobaka crine yango alobaka wana yango nde epuis na bagag ya Jérémie ebelele abi jusque là film eza te. Filme ebele na succès epelele kaka oyo kaka nazoyebisa yo. Moto nazoyebisa yo eleki bafilme ebele bato bakokoma na succès. Belgique kandi lobi ke yo film ete yaka bagag ya Jérémie, pas de problème. On ne disconvient pas. Obengi yango nini gag, mais eza film te. Film eza na 10 épisodes. Mais gag eza kaka bojouer na ba 15 minutes tout consort. Ba tableau moko ba scénette kaka. Mais film donc akomi œuvre d'esprit parce que l'artiste en 2000 c'est un créateur. Et la suite. A créé petit introduction, développement, la conclusion. Nous t'a comprendre le ton de la fin. Mon temps de la fin, et c'est vous avez 4 saisons, mais 5 saisons. À éducation. Éducation, c'est vous 4, 5, 5 saisons. Oui, pourquoi? Parce que temps de la fin, tout le monde apocalypse, enlèvement. Là, bah, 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 kende likolo, ou bah, tikalaki. Suite na bango ezalaki nini? Mère foyer relaxe biso. Oyo bakendaki likolo wana, na jugement, na etumbelo. Suite na bango ezalaka nini? Mère oyo démontrer biso yango. Eza na ba saison. Cela veut dire que Bellevue aza moninga ya motu moko te ya maboke. Na ndenge ata normal, Bellevue aza master moto aboki te. Moni Epela toyebi ke film ya te. Epela akoma film nini? Eyabi akoma ba film. Te. Ah, nayebi te. Mama Epela limbisanga avec tout le respect que je vous dois. Nayebi film na Mama Epela te. Ah, ya film ya Jackie Chan non? Nayebi yango te. Mama Epela limbisaka aza mère na nga na sola ndenge kitoko mais nayebi film lere alobi ke ba Jackie Chan ba Bruce Lee. Lere alobi ke film amoni film ya 2023 te eza te kaka bagaka Jérémie. Mama Epela yo okomi film nini mpo loba bongo? Nga soki na Herman Kasongo omona Amojeje réincarnation film na nga nazwa mpe mota ya kokoma yanga Herman Kasongo aza vivant bobenge histoire ateka film ateka. Cela veut dire que naza mpe moko ya masomi Mama Epela akoma te. Okoma film nini? Napesi mbote na Eugénie Botonga, la fille ya catalogue akenda to évolue. Donc sur ce, tolinga kokitisa bandeko na biso baartiste te, topropulse baartiste oyo baosala mosala kitoko. Totali mama Renate Ndai Fumu asala mosala ne kitoko, totali Dinana la Douce asala mosala ne kitoko, totali Mupesha asala filme kitoko, totali président Dacosta Mukina asala filme kitoko, président Bongo Manoka asala filme. Pierre Ndomasi yango wana kutu affiche ya pamba elobisi mokili. Côté contenu, omoni su film éducatif parce que azalaka na Belgique kandila patrona. Oncle Bado. Oncle Bado. Mundir. Mundir Bakomi film éducatif. Yams mpe kala te atie critique. Akomana na Candy Star. Donc sur ce, okomprendre ke baartiste baosala mosala, il faut tondima baartiste. 2023 na famille libota, année moko positif jusqu'à la mort. Mais mayepela mpe lomo alobi boye kotana ekomi lokola mwa débat tolinga to comprendre. Ayebi baza génération moko na roi Silas. Mais baza génération moko, c'est vrai. Ah, baboyi yango. Ba génération moko. Te, ma Thérèse aboyi yango. Aboyi yango mpo? Alobi baza génération moko te, akabi mpe aboyi yango, abi mayepela aza mokolo ya nani, ya roi Silas. En tout cas, roi Silas âge ne nayebaka te, mama Epela mpe âge ne nayebaka te. Sur ce, nakota makambo na bango te, babomana bapotana. Et puis soki olobi ke boza génération moko, ngai nalobi ke boza na bino génération moko kitoko oelemani. Te, nga moni kwa oncle Silas aza na sei, aza mokolo. Nani? Mama Epela nde naotala te. Kotala figure te. Ah, aza mokolo eh. Kotala l'apparence trompe la vigilance. Aza mokolo non? Baza mikolo. Ok. Baza badoyen. Mpo nga nde natalaki nango. Nabi bamikolo, bamikolo makasi nde bamikolo makasi. Na baproduit mpe eh. Eloko ebombaka moto eza produit. Nakotya coko mpona kotya coko loka misu lolo obeba obeta cancer. Olobi. Nakotya coko loka misu lolo obela obeta cancer. Otya coko loka bolokoko obeta obela obeta cancer. Nakotya coko loka bandeko otanga kombo te oyo bazalaka kote kuna cancer debeta bango. Mama cancer. Ye atya 15 couche ya ngola. Mama cancer. Ma cancer atya 15 couche ya niovi, atie 14 kuta atie 16. Esala detani. Bomona te ngola niovi au niveau ya vitamine C. Koto vitamine C, koto ba plan eza. Epelele moto. Moto toujours. Te, kasi perfume maestro na sortie médiatique yaya Gabi asali mpo na koya koconfirme. Batuni ye question, moto ayambaki ezalaki ndeko ya so mobali, atuni ye question par rapport ya makambo ya Bijou la Reine. Ya Gabi aconfirme na TV ke Bijou la Reine libala ekufa, eza vie privée ya mutu koya koloba ngo na TV. Oso natuni ye boye, naza epasi nani oyo naso mpe Sarafi yango atanga kombo, naza epa na ye, naza epa na ye Bijou la Reine mpe discrétion mokie, naza epa nani bayeba boye, yepa bia seke azala kuna, seke libala ese ekufa. Koya koba biloko ya bongo, bato ebele badeplorant babia Gabi faut azwa mwa maîtrise na TV. Est-ce que ya Gabi laka asali makambo oyo mwana na ye amoni makambo, amoni makambo mama nasali? Tamoni te, ngam nayebisaki elobi. Oyebisaki ye? Ozwaki ntango oyebisa ye? Oui, namonaki ye na kote na ngai, nayebisaki ye. Ndeko na ngai mobali, conseiller mama biso, bamama tosimbaka bango te. Neti ngai na temps ya koloba mpona ya Gabi te. Ya Gabi tomeseni eza ya biloko, mais basortie médiatique ya Gabi tout eza mabe, ezodérange bato. Te, aza motema pembe, molangi pembe. Molangi pembe na théâtre ekobukana ta azaka te. Yaloba nde bavérité. Bavérité te, eza badéformation mpe ya information te. Est ce que eza censé mpo oloba soki libala ya Bijou la Reine na mobali nekufi? Est ce que eza censé mpo oleka na télévision mpo oloba Bijou la Reine kuna aza marie? Boni boni bino, est ce que bino boza bamarie entre guillemets? Bijou la Reine tomona mariage na ye, mama Renete Ndai Ifoku tomona mariage na ye. Te, mpo obala ne age eza nanu. Olobi? Age eza oyo kati ya mutu limite mpo ani. Oh, ata na 50 60 moto kobala. Alors kobe. Teko ateka te. Est-ce que na 50 euros bala? Ben oui. Obala te ndedi okomi nzambe. Obala, mais soki obala c'est que libala no ezala ngo ayaka tofanda na biso to ndenge. Jacob alobi c'est impossible na 50 ans d'âge eleki moto obala na 50 ans. Te. Mobali na obala na 50 ans. Ata ya 70 bobali yo 50 et 70 20 ans 20 ans likolo. Mais oui bovandi kaka. Ezalaka ezalaka eboma epela moto alobi ke Bijou la reine alingi mobali na ye. Tomona mpe mariage ya mama epela te, mais alobi ke non, Bijou la reine alingi mobali na ye. Mama nani? Bijou la reine aza marié oyo nini? Commune eyebi tokende na tanda. Alulaki nde chez Nono, chez Nono. Nga na olinga koto makambo oyo te, baza mikolo. Chez Nono. Nayebi te, chez Nono, nayebi te. Ah, chez Nono. Tala mwana mère. Mayepelo ya motema mabe. Bijou la reine abala. Bagunu eza ya bato nyonso te. Bijou la reine abala. Bijou la reine aza marié. Chez Nono. Oyo tomonaki. Aobomaka mabe. Bofinga kutu, botiama te Bijou la reine na mobali na miniature na balolenge tout, pas de problème, mais au moins Bijou la reine abala. Ok. Aza, papa azali. Papa aza. Mais na ye Gabi olingi na télévision bike Bijou la reine libala ekufa. Est ce que oza na bapreuve? Est ce que tu as des épaules? Yango wana comédien na chroniqueur na tunaka bi oyaka nuka bolobi nuka boyebaka te ate eh nalobi mabe, aye kosala nakokela alobi mabe. Ah, nasi nalekani déjà. Ekomiki motema mabe, kasi wana sikoyo ekomiki motema mabe, c'est que biso toya tomanke bango respect, baautorise biso mpe bango bayaya na biso, bamama na biso bazomiboma kaka bango na bango. Eza propreté quand même, bapesa leçon, parce que babengi baartiste baza baéducateur ya masse, baéduke biso. Yango Bijou laka na bi c'est que mariage nanga esepesa bino te. Mais Bijou laka na comprendre directement que il faut yeba nani asola na ye. Bijou laka, il faut comprendre, il faut azala na discrétion, faut azala kwa mama Bellevie Kanela, Bellevie Kanela patrona. Ozotimba te. Ozotimba te. Bijou ya Bijou Kilimanjaro mpo mango ya nini? Mais moi toko na otombokela na ngai yo, nga toko na otombokela na otombokela na TV te, na otombokela na ndako eteke mwana tika otombokela mama na ye. Oh, mais ça n'est de trop, ekomi nini? Donc bana mike baye basaka na Bijou la reine, bamikolo baye basaka na Bijou la reine. Bijou la reine yango, ah, abandiki théâtre lelo, amuta kala théâtre, to respecte na Bijou la reine asali masika na osaka ne makasi. Tozo bapeti mwa mike mike, bapede baye sika sika bono manke Bijou la reine kaka pamba boye na bino mikolo bomoneke peti moko ya pede ezomanke Bijou la reine, mais bino bozolanda peti wana boya mene bayebisi boafinga Bijou la reine. Bovanda na ye te, bomela, boseka. Akofinga bino ndenge afingi Bijou la reine. Bango wana bayebi te, wana bayeba. Tala kwa silasi lelo azo regrete peti. Arrete nini? Bato ne mingi te, tala bato ne mingi nde bango batongaki fort. Akabaka te. Akabaka te, bato nde batongaki fort, bamisuku baloba na ngai, Migra Malonza témoin. Baloba nini? Fo nde balinga bayeta coup d'état contre chef de l'état, balonga bakende mpa nani? Padina na douce. Nakotanga kate kombo ya bato, mais nakotanga te mpo na kofula bango. Mais bamiyebi nde nalobi boye, amiyebi ke ngai nayebisa teka bongo, mais natanga komona te mpo na garde kaka moi urani mopanzi. Mais ya Gabi, sortie médiatique ne ça déranger beaucoup de personnes. Alobi ke bafamille libota bakabaka te, babakuki nde bakabaka. Eza problème te. Est ce que nde babongo bango bato bakabelaka bango bana babuilding, bana baimmeuble, bana bata babula kati moko te? Mutu na mutu ana ndenge nini alelaka na masolo nyonso oyo. Ngai naolia, naolinga te, nasalaka mosala oyo mpo nalia, mpo YouTube afutanga na nango 2 3 chaîne nanga na travaillaka so natie 50 50 na 150 chaque fin du mois. Wana bien. Nakofuta pala bato 100, natika nango 50, na te lifanto nanga boye mwa 30, libwaka mikuna mwa 20 etikali, nakogere mpe ngai. Ozo comprendre wana? Sikoyo na comprendre te, siko fo nazelaka moto famille libota tinanga mbongo te, babina bafamille na bango. Te, motu moko akomeli ngai bino bakuku bakabelake mpo ayaka kodefendre mama na bango, bafamille boto mo bakabelake te, parce que bamonaka ayaka kobeta mosu biloko mobela ndenge ya stratégie. Mais famille contre mama ya Gabi te. Pourquoi? Parce que ya Gabi atuka Belvi Kanela la patronne, conseiller 10, tosolongo pembe na makambo ebele, atouche babordure ebele mpe obe tosola ti. Est ce que ye ezalaka vrai na Belvi Kandi? Mais Belvi Kandi ezalaka vrai na ye, tosola pembe te, tokende yango bongo. Ah, yo kufeli kutu na matanga na yo, moto kutu yo obetaka lisolo kutu na ndenge moko ya bien te, odefandake te na ye, ase compatir na yo. Ah, tout ça bato ti tala, l'homme est beau mais la société l'aura mauvais. Donc soki yaka aza ne bien, société kam te ebebisa ye. Entourage. Entourage. Bano bazalazaka na ye pembeni. Babebisa ye. Ya Gabi eza vrai mutu, ya Gabi, ya Gabi kode. Na age ya Gabi wana, baya mike babebisa ye. Na bien. Na age ne. Mwana moke abetaka mbunda, bakolo babinaka te. Mais soki eza mpe mbonda yango ya bien. Keba. Kobule teke adage eloba soki mpo namonaki décor, je te salue en passant, mon ami abi répondre mère na biso nani le abi bongo soki mwana moke yango aza na maboko te, abeta mbunda ndenge te. Décor, mwana moke abeta na maloba e maloba mosusu nakoyebi soki mwana mare kota awa te, mais soki yeka bakoti awa kedi na libulu, so oyoki maloba na ngai, anga bina te, anga bina kitoko ya Gabi. Se méfier na basortie médiatique ya mabe. Oza na bana, bandeko na biso. Ezosokisa. Ezokisa fort, etouche mitema ya bato, otouche motema. Onde bako batiaka de batiaka de oyo so baleki na sortie médiatique esala. Mama Therese, likambo mo ya mare na biso nani, mare na biso momi. Sozi. Mare Suzi Bantu. Keni. Tolandaki nango te ki par rapport à dogo mfuma na tufi ndemango ki musinzo abetaki kimbonge na garura. Yo olandaki te kala route esala propre te. Bato bakufa na bakombo na bino, bato baoyina bino na bakombo na bino. Bokompo te ke tala, c'est le temps lembeli piqué par machette. Eyo ya kwa là-bas, tobenda bino misu na nzoto, bobima transparent na 2024. Nazoyebisa bango. Tobetela Belvi Kandi maboko. Belvi Kandi aza Poutine de l'écriture, moto asali bato, apesi bato makambo, apesi bato bavie ya Gabi. Soki famille bote ekabelako te, seki oyebi osola bien te. Sortie médiatique no oya kodefendaka Belvi te, yaka kodefendre Belvi. Mais ye aza comédien nde eloko oyaka kodefana baninga, bacollègue na ye, fa defendre na mosala na ye, non? Écoute, s'il vous plaît. Il faut mosala na yo kaka. Odefendre na mosala na yo, okojoue, mais keba, surtout toi baartiste comédienne, mais surtout défendre Belvi mpona bavaleur. Te, yo oza deux casquettes, yaya. Yo oza comédien chroniqueur, ya Gabi aza comédien. Gabi aza analyste, akoma akoma mpe deux casquettes, akoma mpe analyste. Na nde nini aza comédien? Nga na kola depuis bomwana, nayebi ye keno. Ya Gabi comédien, natala ya Gabi comédien na baGabriel na bazena à l'époque. Mais oui, astar monene na mboka na nga. Lelo oyo ya Gabi akoma deux facettes aussi, akoma analyste et puis akoma comédien. Ah ben oui, bon, c'est les comédien. Wana eza analyse. Eza analyse asali. Abeti babordure. Atuti babordure, atuti badobo, eza analyse. Ndenge na ndenge atumbi la duchesse, hein? Abeti la duchesse, abi la duchesse kutu mwasi na ye kuta ex ne kuta akufa, apesa cotisation te, ex na comédien. Biloko wana tu. Tino toluka siko ex yango nani, tozoyeba te. Eza siko analyse, eza mosala comédien. Yo, est ce que un bon comédien akoleka na télévision mpo ainsulte, asalir personnalité ya bandeko ne? C'est inconcevable. Nga ata salité ya Herman Kasongo eza awa, na olakisa yango te, na odéfendre Herman. Salité ya Belvi Kanela patron, na odéfendre yango. Salité ya nani, ya Gabi, na odéfendre yango. Salité ya Bijou la Reine, na salité ya comédien tout, na odéfendre yango. Pourquoi? Parce que à part oyo tosala, tala, tosalaka analyse, tokretaka na baœuvre moni biso na bacook topotana mpo wani, mpo biso toleki bango na baœuvre. Baœuvre ezoloba. Biso toza na baœuvre oyo topesa, tolakisi yo, yela biso o kimbongi na moko boye, libende moko boye, pas de problème. Mais biso toyekomi no œuvre 30 films. Yo boya mpe na télévision, bosala bilan positif ya ne 2023 ya bino, botanga bafilme na bino, botanga te. Est ce que monde neti miso esafa na télévision mpona otanga bakoma bachaine? Ye afingi kaka. Ye afingaka, ye amesa na kofinga banda kala. À l'époque, tozonga à l'époque, lelo nazalaki ba Aisha Okoko, mama Aisha Okoko, je te salue en passant, ex patronne na ngai, nde naoke yemba bango nyonso, bango baza bato insulte. Afinga mabe. Baza bato insulte. Ai, mobali nanga aza na mwasi aniawo na poto. Masa nango kosina alobi susu mobali na nini na Na Hollande. Tobona biso déformation, information aussi, information mete luka teka information bien. Nga napesa information. Obomi nga. Mais okosi moniki otapa kote nyonso lobi makasi. Tala, pour comprendre bien, na ba limbisanga mpona terme, na bamibali na bino, na tia en général, na mibali na bino batelaka bino, oyo balingaka bino, bapère na biso balingaka bino. Ayebi kavanda na Hollande te, mais mutu mo aleki te bike na mobali na Hollande, moniki amikosika ye moko te. Anga avanda na Hollande, est ce que aza mwasi mobali na Hollande? Ah, Hollande, je ne pense pas. Ebonani, est ce que mpena moto kwa ye aza fiable oyo alobi likambo mpe bato bacroire nango? Eza ye mythomane, fille mo na ntango akombo te, anoza na limete kuna, amo kati basuki boye, babuki derrière, ezoki buki nini, akoma loka pipi musanda, mythomane. Sere na bango mythomane, papa leki na bango oyo kovo mythomane. Abi zala naloba nalomo boye. Ya mokolo nayebaka ke olingaka nga mingi, nayebaka ke natika yo na défaut, mais salaka ata semblant. Ntango obeta moto aloba makambo oyo, epesa ye bavrai version, lobeli makambo babien. Ah, bokota papa na biso mpena mokolo bela babétise, soki olobi sujet ne abe na babato mosusu babalabala bakoma na bango ebimate kokotanga te wana papa wana mpena aza mpena arespecte wana te. Là, lui, c'est un père pour moi, papa ya BBC Lukamba, BBC mutu na nga, donc apena papa. Donc soki tokota sujet na ye yaya na bamarie bakoma na bango ebima. J'ai dit, je vous remercie. To évolue. Donc sur ce, bamito wana na bamitomane wana baza baesprit mabe, baza bato ya déformation, information. Ozo comprendre? Donc nde baa bongo, un jour bakotelisa mandoki epo mare na biso sila bakotalisa mandoki. Kasi oyo baliaka koto ti basengaka koto babaluende moko nabisa yo tala lelo oyo tomoni mare na biso na poto na États-Unis na sere na biso, sert à reconnaître maman. Ke na film bakomelaka ye soki la femme parfaite. Mama ayebisi film yango. Nde mobali namonaka ye. Ah, Bevi Kandila, pardon, oyo opesa mabala, oyo opesa makambo nyonso, tosala ndeni? Aujourd'hui tosala ndeni la patrona? Sœur Luna, c'est grâce à Belvi Kandila la patrona. Aujourd'hui, grâce à Belvi Kandila la patrona, il y a Vonette. Lelo Bevonete akomi na likolo ne pene ya propre ya kitoko. Si teka maestro mwana bamare pete tai boboye. C'est Belvi. C'est Belvi Kandila la patronne. Si j'ai mis un peu aujourd'hui, quand tu descends comme une blague. Eh? Même Code lui-même est étonné. Étonné. C'est grâce à Belvi ya boye nde eloko te bokota bokota boyeba ere oyo nga. Quand on ne connaît pas l'adversaire, il faut triquer le match. Quand tu truques le match, il faut bien le faire. Ere oyo nga sa adversaire. Eh! Oyebi no adversaire wana te, trike kasi match, otrike match noteliki agemango alatanga nde soigne tai bopapa oyebi okenda nyonso te bono na bafaux bataille et puis ndute ke ezongi cancer. Alobi alobi batuna bato bakende kutani na barotana mpo na rotana ezalaki ma bafaci bayams bakende na bamundi babi batala aa na po soin mpo na ye eza kitoko ya nde façon bominga. Asepelaka na fille moko malgré alobaka mabe, mais nasepelaka na mpo na ye. Nani? Fille moko boye. Andeni te décrit kaka mwa moke, aa mokuse, molai, monene, ndoto mikie. Molai. Ndoto mikie. En quelque sorte. Wana mare oyo azalaki mama lifa. Ah, te. Ye te. Ah, ok. Non, à part ye. Non, sur ce, lelo oyo Belvi Kandila patrona apesa bato bambonga bandako, tolinga koko koloba makambo oyo te mpo mare amona ah. Ya bilo te. Ya bilo te. Tala komi filme na biso ya kitoko oyo tolanda. Sacrifice. Non, sacrifice te. Filme na biso ya sika oyo tolekisa te lelo ya 7e épisode. Sacrifice. Servitude. Bakombo eleki servitude. Tala mama, y a des gens oyo bakabelaka bato yana molimo ya servitude te, na biso no servir yo trop kobule ngai. Yuma te. Yaki yuma te, nalingaka bino, mais laka osanga mabe, mais bolamu na ngai eganga. C'est ça. Parce que bolamu ya Belvi Kandi eganga yango bakoma mosusu boye oyebi noki elomo boye baoloba na comprendre te, natali mondiri babeti bor mo boye tisiko nanga na comprendre mondiri baoloba na nani o abelaka na ye liboma, abelaka liboma, liboma esila to amelaka bakisi, akendaka basene pepe nazwi bata oloba na nani. Mais bato balobelaka nani, bato balobelaka bakuku yana maboma bana kati kuna, bato mosusu bamela bakisi. Bakata na sene pepe, babengana bango, bapesi bakisi, bakisi ezokompate so nazo te, babengani babi te ekende bafamille, fanisa famille. Bazali. Bazako mibale. Mibale. Moko mwasi, moko mobali. Ya solo. Nayebi moko afanda bakota bachango. Bino ozwa makambo wapi? Na source de provenance. En tout cas, aujourd'hui, hein, donc, ça vote, faut aller voter. Le 20. Eh, le 20. Fatima. Voter. Les gars, les présidents les plus casteurs, les plus costauds. Les plus costauds, Ouais, béton. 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 Mon vieux Roger, les combattants. C'est-à-dire, le Roger. Salut Roger, lelo fort. Ya Roger les combattants, mon vieux depuis Paris. Lelo vote au beauté numéro 20. Eh ba voter. Voter na na l'ambassade. 20. Voilà, to comme na so na suka. OK. Lelo boye, babi na yo ponelanga 5 comédiens oyo lelo baza vraiment. Na succès, na mosala, na nyonso. Ok, babi te, topesi yo charge wana, osali. Ya bajeune to ya mikolo? Te, bajeune fille te, tokei kaka na bagénération. Génération neti nini? Bacomédien baebele mpona ola misu na otanga oyo. Te, bamibali na épargne, baya basi. Na bana basi, na génération. Génération, mais soko komélange mélange. Natie no ma Belvi la patronne. Voilà. Numéro 1, numéro 2 natie Dina na Douce, numéro 3 natie mama na ngai Renate Ndai Foku, numéro 4 natie mama na ngai Ursile Pleshanga Black Light Mobutu na bango, numéro 5 na otya bagénération na bango abakisi Bijou la Reine na kati wana. Bijou la Reine, nakorepêche motu moko ti. Mekako. Moko kasi torepêche, topêche de, topêche de. De. Moko wana. Cardozo Mille Esprit na bamieso wana. Naolingo otangelanga mare na ngai, otanga ye te. Mare nani? Ah, nga mona tanga ye so natanga oganga, oyebi. Yesu bakisa epona mutu. Mama Top. Mondo oganga. Ma Top na kati, Mamilo 50, nabosani Mamilo. Mama Ani. Mama Ani, nabosani kuna nani. Tala, na repêche siko, na repêche kute, nabendi bakisi nanga 15, nabendi Ma Top, nabendi Mama Ani, nabendi mama na ngai Marie Jeanne Bolle, nabendi mama na ngai. Mama Ester. Mama Ester, nabendi mama na ngai nani auta Ngola, mama na ngai nani. Auta Ngola. Top te, Milo te, nani, mama Étoile. Mama Étoile. Mama Étoile, nabendi mama Étoile, nabendi Yalaba, natia Yalaba. Bendi Mamundaya. Nabendi Mamundaya eyaka wana na bana mibali, nabendi Mposa Dacosta, nabendi ya Pierron Ndombasi, nabengi masa na ngai nani, masi na ngai nani tako moke. Décor. Décor aza déjà masi na ngai nani. Oh. Ah, wana aza kutu ya ndako famille na ngai. Nani? Grâce. Grâce. Zolo. Nabendi Grâce Zolo. Tokosuka biso wana ko Jeri Collector sobengi te. Ye Jeri, nalongoli ye, ye natie ye na scénario, ye fa komelanga film ya suka, bamama na bajoue na bandeko na nga na bajoue. Ok, bon, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Ne tosisite mpo na ye motu afinge ma Belvi. Nani wana? Kende kama moko. Moto afinge ma Belvi, osali direct, ofingi ya Bela, yo ofinga Belvi Kandila Patrona ti osala direct na ndako wana. Ndako wana moto azolongo Belvi Kandila Patrona, barideau na tout moto asomelongo Belvi Kandila Patrona. Mais pourquoi yo kofinga Belvi Kandila ntina? Zala reconnaissante, mama ndibingi. Obi? Oloba nini? Ezala reconnaissante, mama. Te, komo otangi wana. Dibingi, ezala reconnaissante, mama. Nani? Dibingi. Oh. Mikolo komika nazoloba dibingi. Nde nani? Azala reconnaissante. Oh papa. Tala, malheur au fils qui ne fait pas mieux que son père. Eh. Eza propre te ya kobafuela mosusu eloko moko moto asalelaki yo. Dans la vie, il faut être reconnaissant ou reconnaissante. Tu vas voir que ta vie, ça sera toujours, peu importe nos camps. Nga soki roi Silas akabelanga 500 francs, so nafai na plateau na ngai, c'est que 500 francs ne moyen nabeta ata lisolo nango, nalobela mabe na ye eza te, nazala reconnaissant. Chacun de nous tovandi boye, motu tosala biso mabe ebele, mais bolama motu egangaka te. Tovandaka na babe ya motu te, tovanda na bolama motu. Est ce que boko défendre Belvi wana ata mpona jour moko, bolamu nde moko boloba ta? Bino bobanda kofinge, tokende septième année yango, bofingaka kaka 2024 mpe yango oyo. Boya na babilan positif na bino na 2020, na 2023, avant toclôturer, tondima bino ke bolobelaka motu na bino kitoko. Voilà. Nous sommes vers la fin, maso na biso. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Tekasi Perfume Maestro. Ouais. Bato ba retenir nini na mokolo mwa lelo? En tout cas, le le 20 décembre, les jours à bavote, pour retenir quand TK avec Belvi Kandi jusqu'à Nzambe akozonga. Donc Belvi ou rien, famille libota ou rien. Donc ngai je m'en tape, je m'en fous. Ngai naka na posa ya vie privée ya Belvi Kandi te. Naka na posa ya baœuvre ya Belvi Kandi mpo navanda na télévision nanga, navanda na plateau nanga mpona défendre Belvi. Nga Belvi alia ndunda, alia bikalakasa, nga te ka etali ngai te. Donc ngai bavaleur ya Belvi nde nakoya na défendre. Oyo akomela nga bafilm éducatif, nayebi ke mwana nanga so atali film oyo akozala éduqué directement. Oyo nayebi ke soki papa na biso atali film oyo akozala moko se référé, teka akumisaka. Mama oyo pamba te, parce que père pe ayebisanga: ah, mais mon fils, c'est bon, moto olobelaka mama Bellevue wana, c'est bon. Teka, nous sommes arrivés à la fin. Le temps ba retenir kaka Teka Super Maestro, mama mama yeyo. Le toit le 20 décembre, famille Libota Paris, famille Libota Londres, famille Libota États-Unis, famille Libota mokili mobimba. Le 25, le 24 et le 20, le 25. Donc tolia kaka, tofeti na bino ensemble, eza biso énormément plaisir. La mama chérie ya mwasi depuis Londres, famille Libota Londres, base ya Australie, base ya Canada, base ya France, nayela bino ya trop. Totiaka mama Bellevue Kandi na mabondeli, s'il vous plaît, s'il vous plaît. 100% TikTok, famille Libota 100%, famille Libota Facebook, totiaka mama Bellevue Kandi na mabondeli. Voilà. Oyo tokolobaka yango. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Si vous avez aimé, dites merci à Exode Mikebi qui était derrière à la prise de vue. Voilà, j'étais là. Ah, merci d'assistance. Il y a Papa Koutou Nabiso Koko ba Warrior. Koko ya ba Warrior. J'ai eu Kobetox. Faut si Morobeto Robetango. J'ai eu Kobetox. Et puis, merci beaucoup. Na Nabiso, na Migra Malundi, tout le monde. Namoni Ndeko. Elvis. Clara, Clara, Clara Chou, Clara. Voilà, bato tongaka Jema Ibele. En tout cas, nalinga bino mwa trop. Na kraka bino mwa koleka. Espace ya kitoko mpe tosali mosala. Place toza na Israël, la référence epai ya ye moko le boss. Malou Mavoka, arme fatale, le grand déclarant. Papa na Israël. Ntambongo moto akabaka sabatinda. Sabatinda. Soko Seigneur opesa no yoki. Mais oui. Mais ye moko kaka azwa bimisa poste bimisa. Apesi yo sepeli. Voilà, merci. Na lofo. Nyonso tout donc. Grand gérant Grâce. Eh ba gérant ba tous bazalaka wa. Gérant Jojo, gérant grand gérant. Ordi Masala. Maman Martine, merci pour tout maman. Maman Micheline, merci pour le cadeau. Maman, maman, maman la grande H, merci pour la éduquer koyaka. Eh, balobi, mamita Dina, merci parce que na kozela. Donc bino tout merci parce que na kozela. On se retrouve prochainement. Au revoir. Ebelele! D'abord. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Ndule ndenge kotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.